Ya kozala mpe susu na producteur mosusu, parce que disque wana eza disque ya monene quand même. Et puis papa chéri aza aza quand même moindre te, akoki kosautoproduire te, arrangement ebele ebele. Mais sikoyo disque esili, tosisi bamixage, tosisi bamastering oyo. Non seulement bolingo eza na kati, mais problème mpe eza ke baservice oyo, mosala oyo azosenga biso, biso bario tozorendre yango. Yanga te, bayebi biso yemba nzembo motele, oyembi kaka te, toyembi yango, mais tozorendre yango na dimension oyo ke esengi pene. Fo eya problème ya papa chéri te, eya problème ya BCBG te, eya problème ya artiste, eya problème individuel. Ntango yo ozalaki na orchestre, ozalaki na orchestre, mais sikoyo ntango yo olongwe na orchestre, parce que baartiste wana nyonso to na orchestre baœuvraka bien, baartiste nyonso to okoki kofaire illusion wana, babosaki très bien na orchestre, sauf que la plupart ya bamusicien wana bazali, baza bacourageux te. Modogo, est-ce tala chanteur lokwa Modogo, nayebi te, chanteur lokwa Modogo, vraiment yo okakola ye neti nini, soit chanteur lokwa Mabiala. Vous comprenez? Mais il n'a pas fait. Il n'a pas fait comme tout le monde en fait. Tu comprends? Ouais, je comprends. Oui, l'artiste, eza ebele. Mais surtout surtout ce qu'on a dit orchestre, tomoni ke tozwi bino mpena orchestre, tozwi maison mère, tozwi BCBG boye, omona que beaucoup plus na maison mère nde babimisi. Alors loba na ngai te ke non, eza Mais c'est parce que c'est parce que man est tombé du ciel te comme papa chéri aujourd'hui. Il a forgé. Il a vraiment forgé. Asali asali trop. Tant yo mo baza baza ensemble. Basali nzembo mololo, babi lobi tokende clip, base retrouve kaka papa chéri na le roi de la forêt, le reste baye te, eza baprétexte. Toloba kutuka aza artiste pena digne de son nom, ke aza na nyonso, aza na baatu ebele na kati ya art. Est-ce problème na biso ezali asala eloko moko boa convaincre, tobeta mpe maboko? Problème nde sikoyo yango wana. Tosala keno petit frère na ngai Tade, petit frère na ngai Abraham, botika biloko batiraillement, bosala nini, tobeta maboko, tobinaka yango na babar ne mpe tobina mpe ya baninga mosusu. Bonjour chers internautes, je suis Rézi Makengo, je suis content de vous savoir très nombreux et de suivre cette belle chaîne Concept Touch Télévision. Je suis avec Rio de Janeiro, hein, musicien de JB Mpiana Papa Chéri, avec lui. Tokolobela mwa makambo ebele et donc merci na bandeko nyonso bazwanda biso, sans oublier maman Afi Milandu, hein, une femme tellement bonne. Merci à toi, merci aussi à PDG Audace Milandu, un vrai PDG, on est ensemble. Bonjour artiste. Bonjour, bonjour. Comment vous allez? Oui, ça va, hein, tout doucement. Ouais, ça fait longtemps. Ouais, on est là. Ouais, et bon, ça, papa chéri. Oui, papa chéri, ça va. Aza na nde toloba bo aza na Europe. Donc mpona kaka bamakambo oyo bomitunaka tous les jours, donc ake mpo afinaliser bamakambo ya balle de match, sortie ya disque, parce que tout est fin prêt. Donc azalaki na pour parler na producteur na manager mpona bayeba ndenge nini na kokale date yango. Moni raison na ye ya kozala na Europe présentement, voilà. Ouais, je pense que mo lobi Jacques non, opensaki déjà ke na kobanda oyo tobandaka wana kaka yango na balle de match, mais donc esilaki déjà, esilaki. Mais pour ma balle de match, on ne comprend pas, ezokende report sur report, report sur report, tocomprendre te. Na bafans na bino baozela yango so balembi na bango, parce que eza report kaka, ekobima date boye, eleki date boye, eleki boye. Donc oyebisi ke no akuta na producteur na ozongela biso après 3 mois awa susu report lisusu. Non, en fait, il y a eu beaucoup de contretemps dans makambo wana. Pendant que tozali kosala disque, il y a eu producteur na Na patron na nga qui est Papa Chéri, barompaki. Alors ntango barompaki, esengaki barompre officiellement. Officiellement, ouais. Alors fallait qu'il y ait pour parler ebele, parce que korompre na artiste lokola Papa Chéri eza moindre te. Eza moindre te, parce que ozomona ke moto oyo avec ye tokokotisa mbongo wana, vouloir ou pas. Alors fallait quand même pour parler. Ça a mis vraiment du temps, ça a mis vraiment des années, kokende kozonga, basolola, te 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 te. Après baye korompre finalement. Et maintenant, ntango barompre na ye, ezalaki siko fallait siko étape ya kozala mpe susu na producteur mosusu, parce que disque wana eza disque ya monene quand même. Et puis Papa Chéri aza quand même moindre te, akoki kosautoproduire te. Alors fallait producteur ye moko mpo akosautoproduire, mais fallait qu'il y ait quand même un producteur moko professionnel. Yango wana tozongeli lisusu Monsieur Simon. Donc cette fois-ci, vraiment, tout est fin prêt. Fin prêt, malgré batemps ebele wana esalaki baarrangement ebele ebele. Mais sikoyo disque esili, tosisi bamixage, tosisi bamastering. Donc na ngonga oyo tozozela kaka juste bakale date mpona sortie ya disque. Donc voilà. Alors koboyana wana, tokabwana wana na producteur Rio, ozali proche ya Papa Chéri, étant un grand musicien. Est-ce que ça va parce que bayokanaki bien te financièrement, ou bien eza kaka ndenge bacaprice ya producteur ezalaka bien ndenge? Non, mais eza kaka makambo ebele na kati, makambo ebele, producteur, artiste, tout ça, eza makambo na bango wana, ekomi bacuisine interne. Mais sinon que problème eza ke bayokanaki te na ntango basalaki disque ya Punda. Bayokanaki te. Yango moni fallait quand même barompre na baclause na bango pour que disque orchestre ya mbwa te ezwa pa mosusu. Voilà. Alors Rio, est-ce que tu retrouvé nini na kati ya Balle de Match na part na yo? Est-ce que chanson vocale na kati ya album ou comment? Oui, naza na chanson, naza na chanson, naza mpe na bavocal quand même, na intervenir na bachanson mpe ya baninga mosusu. Donc boza déjà kosepela. Mais Papa Chéri a toujours confiance. Qu'est-ce qui se passe? Parce que Papa Chéri na Rio toujours apesa confiance. Tout le monde a album lokola Balle de Match, tout baozela yango, mais yo vraiment otie susu ba vocal, tout susu ba chanson. Donc confiance wana, qu'est-ce qui se passe? Confiance d'abord ezali que on ne change pas l'équipe qui gagne, hein. On ne change pas l'équipe qui gagne. Et puis de deux, on est fidèle quand même avec lui. On l'aime, lui aussi nous aime beaucoup. Donc oyo non seulement bolingo eza na kati, mais problème mpe eza ke baservice oyo, mosala oyo azosenga biso, biso bario tozorendre yango. Ezaka te bayebi biso yemba nzembo motele, oyembi kaka te, toyembi yango, me tozorendre yango na dimension oyo ke esengi pene fo ezala artiste ndenge wana. Faut quand même opesa confiance. Voilà. Donc, si je comprends bien, koyemba, kozwa confiance Papa Chéri eza kozala fidèle, c'est ça? Donc moto moko oyo okoti lelo te, lobi bapesa yo baplan, yemba, eza non, non, non seulement kozala fidèle, il faut korendre mosala oyo Papa Chéri apesi yo à la hauteur. Donc koyeba koyemba. Voilà. Alors Rio, est ce que na BCBG eza na vocal moko oyo osala, omona mpena keno te, yango nde esala ngai na kati ya orchestre oyo, omona keno yango nde fongola baporte ebele na BCBG? Bien sûr, na artiste nyonso tu ya mokili azalaka na eloko moko oyo na oyo ebimisa ye. Il y a déjà qui tâtonne, moi azo azo tâtonner. Voilà, mosusu yobi moko, mosusu batâtonnaka mwa mingi. Et tâtonne par rapport ya mosala na ye moko, azoyeba te nini esala succès parmi biso mes vocales. Biso tozala ba un coup une flamme. Gabenga tayeba mokili Nzambe etondani mingi na bayini, bamona na molongani, bakosala nyonso po te bokabwana wana. Nga na bo na bo o na bo ye Henri Dokolo Romelo Kwai Kondo, souverain leader, ale batantu ngai na bo. Ya nsente mwana ngani neli bomei ngai na bo timola libulu tabombana bato oyo toza koscandaliser mbala moko kaka, un coup, une flamme, voilà. Alors est-ce que on peut tokoki koyoka bavocal na yo ti obanda sokoma boye na BCBG, depuis banda parcours na BCBG, plutôt na orchestre wana? Eza mwa ebele. Jibe mpia na vi ya mbangu mbangu, bakosuka na nzela. Patrik Bolonyake, bomoi ezali kaka mbongo te, ezali se mosala, ezali mpe mayele, ezali se bamoto, ezali se bwanya. Mwana moto tomelisa libele na butu, na ntongo ntango akolamuka kotuna wapi baboti baye. Ernestine Mambweni, ata yo nkende. Voilà, eza mwa ebele. Nzambe, pourquoi je suis amoureux dinana tosurveille ata kutu prisonnier na Makala azalaka na droit ya visite. Tonto baba na Claudi Toma Cardozo Mwamba na we asoma tadi pacho tubisungu papingana kolivila miki na Lwanda Leon Kaniki Ladimbaki Alaha Shabani Ngwabi Mabaya mami ezala pa mama na Joseph. Ezali bavoko, ezali banzembo, ezali donc Merci, merci beaucoup, Rio de Janeiro. Merci donc à toutes ces personnes qui nous suivent en ce moment. Et sans oublier Chris Héritier Bonheur, mon pote depuis Dubaï, je te salue. Jonas Kilanda, hein, Bobana Solo, on est là, donc voilà. Alors, Rio de Janeiro. Côté là, bon, même qu'un peu que rien n'empêche de mettre un point de vue par rapport à ça. Il y a des gens qui disent que, et pas Papa Chéri, na BCBG surtout, so musicien abimi esimbaka nango te. Alors mpona yo, point de vue eza nini? Eza parce que bazala bango na travail ti yango esimbaka te, ou bien et comment po azocompare bino na Wenge Musique ya Maison Mère? Kuna kote so bato babimi, ezalaka bien. Kote na bino tikaka ke bino mo bokangaka bamusicien, c'est que les gens disent. En fait, problème wana eya problème ya Papa Chéri te, eya problème ya BCBG te, eya problème ya artiste, eya problème individuel. Ntango yo ozalaki na orchestre, ozalaki na orchestre, mais ce que ntango yo olongwe na orchestre, parce que baartiste wana nyonso to na orchestre baœuvraka bien, baartiste nyonso to okoki kofaire illusion wana, babosaki très bien na orchestre, sauf que la plupart ya bamusicien wana bazali, baza bacourageux te, laisse-moi dire ça. Bacourageux te? Na sens nini? Na sens que ntango yo obimisa eloko na yo, sala promotion. Oza bon artiste, sala promotion. Bamisaka biloko, omona bamisi disque, après promotion eza te, promotion eza te. Faut pas, eza ezaka Papa Chéri te, eya le roi de la forêt te. Moto akosalaki, moto asala, est ce que okomona roi de la forêt aleka na TV akende kosala promotion ya Fabregas? Roi de la forêt aleki na TV asali promotion ya Ferre? Non. Est ce que lelo Mabiala, alimbisa ngai, Mabiala aza bon chanteur. Wapi sikoyo orchestre Mabiala? Wapi banzembo Mabiala? Parce qu'il n'a pas fait ça. Ozomona, topesa exemple, baza ebele, baza baebele, baolivier, ils sont aussi nombreux. Bino ozomonaka oyo basalaki esimbaki. Olivier aza la team Wata. Bon, ok, tolongola ye. Baartiste baza ebele, baza vraiment ebele mpe oyo mpe ke basalaki te, soit basali, basali promotion nango te. Ozo comprendre? Même voir même mpe na baquartier latin wana, baza ebele te oyo ke bazalaki na Quartier Latin, mais esimbi te. Après eza artiste ye moko. Ntango yo osali eloko na yo, osali effort ya kopromotionne eloko na yo. Bamusicien tout baleka na BCBG, babon artiste oyo azwi eloko ne au sérieux te, okende te. Eza ke no ngari yo boye epa Papa Chéri na longwe. Papa Chéri abandi sikoyo kokende kopromotionne sikoyo baœuvre na ngai, orchestre na nga. Eza nayebi te so osomona yango. Non, eza kaka keno baartiste ya BCBG au départ, bango moko balingaka kosala, balingaka TV te. Eloko wana Papa Chéri alobango maintes fois: baartiste ya BCBG balekaka na TV te, balingi TV te, balingi promotion te, mais babosaka bien, problème te. Mais sikoyo ntango ekóma sikoyo, totie libaya, bato baye concert mpo na Papa Chéri, bakoya concert mpo na Papa Chéri. Sikoyo ntango sikoyo ekóma makambo na yo moko, okanisaka soki oleki na TV te, bato bakoya kaka. Ma bato bakoya te, bato bakoya te. Mais Rio de Janeiro, moniteur omonaka BCBG, Maison Mère, boza baadversaire moko direct. Totali na Maison Mère, tomona ke non, même si bato otangi wana ke non, bamabiala oyo baza na Poto, Bamodogo. Modogo. Modogo, est ce que tala chanteur lokwa Modogo, nayebi te chanteur lokwa Modogo vraiment yo okakola ye neti nini, soit ma chanteur lokwa Mabiala, vous comprenez? Mais il n'a pas fait, il n'a pas fait comme tout le monde on fait. Tu comprends? Ouais, je comprends. Oui, l'artiste, bah, eza ebele. Mais surtout ce qu'on a dit, orchestre, tomoni ke tozwi bino mpena orchestre, tozwi Maison Mère, tozwi BCBG boye, omona que beaucoup plus na Maison Mère nde babimisi. Alors loba na ngai te ke non, eza Mais c'est parce que mpo na épingle yango que parce que au départ baartiste ya BCBG balingaka promotion te. Bango nyonso. Te, yo so na ye na ndenge toza boye, naza sûr oso obenga baartiste ya BCBG. Combien d'artistes ya BCBG obenga, bandimi mpe na pete, osali na bango mpe bémission? To baloke déjà. Nayebi ke question eza ya yo. Ouais, non, aidé yo. Réponse eza ya nga. Voilà, donc baartiste ya BCBG au départ balingaka na bango neme ye moko Papa Chéri aloba yango, balingaka na bango média te. Comprendre ke balobaka ke eza likambo ya racine. Donc ye mo Papa Chéri alingaka média te, ozomona te ke non, eza nango kaka ndenge ya Papa Chéri azali déjà Papa Chéri. Papa Chéri azali na rien à prouver na ndenge ya bien. C'est vraiment père. Aza Papa Chéri. Papa Chéri po azala Papa Chéri, asali combien d'émissions na vie na ye? Asali combien d'efforts na vie na ye? Man est tombé du ciel te akomi Papa Chéri aujourd'hui. Il a forgé, il a vraiment forgé, asali, asali trop. Ntango yo mo baza, baza ensemble, basali nzembo mololo, babi lobi tokende clip, base retrouve kaka Papa Chéri na le roi de la forêt, le reste baye te. Ozomona, Papa Chéri, il a commencé ça na ebandeli. Asali combien de promotion Papa Chéri asali mpona azala Papa Chéri? Okende compare te. Non, na compare te, napesi exemple. Ndeka nani ve nanga tete alobaka ke non, plan na ye nde ya voyage nde esala Wenge. Yaka nde lobaka ti ve nanga tata Mobici alobaka clairement voyage esala nde Wenge. Yo oza sûr nango? Nde aloba. Yo soki ozala d'accord nango? Ce sont ses propos. Ntango yo olobi, se koapprouve yango? Non, ce sont ses propos. Ok. Voilà. Mais ntango yo oyoka, oyoka nzembo ya Ezao, oyoka te Papa Chéri ndenge aloba? Oyoka te ke nzembo na ngai ya mololo moto ebimisa Wenge, nzembo na ngai akine bouge confirme Wenge? C'est ça. Non, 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 ya makambo akidimie te, eza réalité, eza réalité, eza réalité. Tokotika beau parler, moto alobi na ye, mais na réalité nde toloba. Réalité des choses. Voilà, réalité nde toloba. Je suis avec Rio de Janeiro, toujours frais. Hein? Merci de tout besoin d'Abisso. Hein? Vous êtes tellement, tellement nombreux. PDG Odas Milandou, Guy Damoura de Paris, Bozo Belé, Rio de Janeiro. S'il faut tout classer, tout ma place, moi, dans la musique, il y a comment tout place. L'échec. Ah, l'échec, on sincère. Non. Ah, mais oui, pour ça sincère, ça veut dire que l'échec. Yo mo lobi, on va sur l'échec. Eh. Botya ngai oyo nyonso tu nyonso ya danger wana bazwa na bango. Comment ça? Komikitisa boni kam nini? Te, ntango na kolobaka boye, ntango na koloba boye, otyaka batembe. Bon, s'il faut kotya, s'il faut kotya mpena ke non, na Congo c'est connu de tout le monde ke na meilleur choriste na Congo awa. C'est connu de tout le monde ke ngai naza number one, naza meilleur choriste. Mais ntango bato atembe bazali bazwa ngai, nakomaka l'échec, problème te, na mwana moto pamba. Slogan wana nde boma bino, slogan wana ya moto pamba wana. Te te, tosala ndenge nini kasi? Parce que ntango ngai nakoloba bongo, moto mosusu alinga mpa neti amekola, aloba mpe neti te bongo te, ngai azwa na ye, azwa na ye. Mais bino, tout le monde na mitema na bango bayebi ke c'est Rio. De Janeiro. Ouais. To bazoyeba Rio asila, Rio pena, c'est-à-dire que asila kutu, mutu moko ayebisa ye ngai ayebi te. Tomonaka mingimingi acuda, mais Rio pena, Rio mpenza, Rio mpenza. Tozoyeba te. Esaka ndenge te babaka no Rio asila, azosila mpe esaka nde. Esekisaka nga. Esekisaka yo. Esekisaka ngai. Donc boyoka, boyoka balle de match, bocomprendre ke baquestion na bino wana ekozwa nango baréponse. Bozala calme. Rio de Janeiro. Vous pensez aussi qu'il était papa chéri? C'est une question de curiosité. Non. Ni balobaka que limisa mpona kati yo, ni balobaka que mwana to soki akoli, il faut abima, asala eloko moko boye. Ezalaka mpona mwana nyonso, c'est-à-dire ya mwana moko te. Baparent na ya kovanda kaka suka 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 suka, eza honneur mpe baparent te. Il faut kobima, il faut osama eloko moko boye. Donc tomoni mpe bacollègue na yo ebele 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 ebele. Est ce que eza mpe ka na yo? Vous pensez aussi un jour quitter BCBG? Bacollègue na ngai wana, komona bango bario te. Rio aza Rio. Na moto aza na ambition na ye, na moto aza na vision na ye, na moto aza na façon na ye ya komona makambo. Moi, ma façon de voir les choses, yango te oyo baninga mosusu batalaka. Donc moi, j'envie pas tout ça. Moi, j'envie aujourd'hui soki neti eza su musique te, eza su papa chéri te. Aujourd'hui bomoni mpe keno Rio évangéliste. Oh. Rio Mike Kam, deuxième Mike Kalambai moko boye, deuxième Moïse Mbiye moko boye, deuxième papa Walesa moko boye, esalanga. Donc sino oza wana wala komona banda, komona kati, c'est-à-dire komona mokili, komona kati ça. Donc olingi osala ocombiner deux choses à la fois, c'est ça? Te, non, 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 mais même pas. Je prie Dieu. C'est connu de tout le monde, je prie Dieu, mais je sers pas Dieu. Yango moni nakomi no. Pourquoi servir te? Te, yango nalobi ti ezali koservir Dieu. Ezalaka il faut appel ya Nzambe. Ezalaka na mosuni te. So osala yango na mosuni, omonaka. Donc appel, ozoloba appel ya okoma pasteur obi appel oza mondimi simple? Po oza mondimi, esenga appel te. Non, moi, j'ai pris Dieu, nabi servir Dieu. Servir Dieu, donc être appel. Serviteur de Dieu ezali Nzambe nde moto fo atya yo wana, apesi yo likambo ya bino, yo koma prophète, yo koma intercesseur, po eso mpe moto liboko au nom de Jésus Christ, moto abiki. Ocomprendre? Mais soki atie yo te, yo moko kaka otiaka na ndenge na yo, Oyo mitia. Ebanda okomaka na mrema. Ozo comprendre? Voilà. Surtout ça, neti kaka ke ne balle de match ebima boye, baplan no pene beti makasi, Nzambe abengi yo, appel mo ekoti ya Nzambe, bosala. Wana aza Nzambe, aza souverain, azali être suprême, batiaka na ye tembe te. Wana aza Nzambe. Vous pensez papa chéri osepela na? Papa chéri, ocompare papa chéri na Nzambe? Wana compare te. Okende ocompare te. Wana ekomi makambo ya Nzambe sikoyo. Nzambe soki alobi ka sikoyo keno mokili oyo ekufa ka sikoyo, moto akocontredire aza te. Ata Satan akocontredire te. Ozo comprendre? Ouais, je comprends. Donc voilà, eza wana ekomi décision ya Nzambe. Mais envie na ngai mpe déjà eza lokola requête na basala ya Nzambe oyo mpe bayokaka, batianga mpe na mabondeli, parce que eza chose facile mpe te. Voilà, batianga mpe na mabondeli. Alors, Rio de Janeiro, tema koti point wana, et je vais aussi soulever un point. Ni balelobaka ke no musique ya mokili, musique ya Nzambe. Tant que yo chanteur, genre ndenge nini? Non, musique ya mokili ezalaka parce que bozoyemba makambo ya Nzambe te. Bozoyemba chéri, bozoyemba, bozokumisa un tel, yango wana. Mais musique ya Nzambe, toyembaka kaka mpona gloire ya Nzambe. C'est ça la différence. Mais chanteur aza, reste toujours chanteur, musique reste toujours musique. Baparole eza na kati nde moto edifférenciaka. Voilà. Rio, vous êtes en bon terme avec Ferre Gola? Bien sûr. Bien sûr. Toswaneli neti nini? Ok, c'est une question. C'est une question. Alors, our dynastie, c'est une affaire de Wenge, dynastie. Vous avez déjà, vous avez un appel? Non, wana eza dynastie de musiciens de Wenge Maison Mère. Eza nga naza BCBG. Allez, ça rappelle que moi, eza nango motu na yo. Te, me neti nani kasi, neti nani babengi mpe oyo azalaki na Maison Mère te? Aza te. Eza eloko ya Maison Mère, faut bokonfunda eloko te. Ezali vision ya Ferre. Alobi keno aosala na baancien ya Maison Mère. Coup de chapeau d'ailleurs, kutu nga moi nazo féliciter. Eloko wana, Ferre vraiment, c'est un rassembleur. Malgré bango nyonso bazo, y a des gens qui désistent, mosusu bazoboya na bango. Non, mais eza problème te. Oyo kaka andimi wana, esalemi. Oyo mpe andimi te, andimi te. Ferre, mwana bato, aza rassembleur. Namoni ntango balongwaki liboso, ntango balongwaka na Wenge, akendaka Paris. Balongwaka parti à Londres, akendaka Paris, je me souviens bien, azwi producteur, mais c'est Simon abino face à la disque oyo abiso wana tozalaka na ye. Azwi ye oyo abetisa biso bafait de l'amour, asala tobeta badisque d'or. Voilà, mais c'est Simon aproduire Ferre. Ferre aza na studio, mais ntango aye koapprendre que non, Mabiala aza na nani, Mabiala aza na Paris, parce que balongwaka na Londres, JDT aza na Paris, nani, Bill Clinton aza na Paris. Abengi, arassemble bango, abi olie ezala disque na nga, ekomi disque na biso. Ozo comprendre? Donc moto ya ndenge wana, félicitation. Lelo sikoyo asali no, naosala yango mpona nous les anciens de maison mère. Eza Ozo affirme okaki disque na ye, parce que bacollègue nde mosusu baboyaka yango, baboyaka yango neti kaka, neti kaka, mais ozo affirme kaki. C'est quelque chose. Ngai so ngando ayebi soki ngolo aza malade, fo ndima. Voilà, mpo bango nyonso bavandaka na mai, ocomprendre? Voilà, donc aussi affirme une confirmation, ça veut dire qu'il disque ya Ferre Gola. Alors Rio de Janeiro, BCBG, tomonaka bino boza bamusicien moko ya calme. BCBG vraiment, totalaka bino boye, bamusicien moko responsable, calme. Polémique makasi makasi entre vous le musicien ezalaka vraiment te, mais oyo babimi déjà. Alors kotala collègue na yo, petit frère na yo, s'il faut dire la vérité, Mignon Abraham, baguerre na ye na Tade de Montikili, oyo aloba danser, oyo aloba boye, tant que mokolo, conseil nakopesa mpona frère na yo wana Mignon Abraham, nayebi ke concerné, c'est pas son émission, mais rien n'empêche oyo mettre point de vue na Te, problème eza kaka ke batika kaka bapolémique. Tade aza petit na ngai ya palais ndenge moko mpe na, donc il fut mon voisin, en fait voisin na nga. Totiaki no akomaki mpe pire petit. Abraham azalaki artiste, totravaille na ye, pire petit. Donc nga en tant que grand frère na bino, na koconseille bino bo bolanda biloko wana te. Botia baguerre, guerre na bino ezala baœuvre na bino, baœuvre na bino ezala guerre na bino. Bosala ba bosala bamakambo ya bien, bato basepela, babeta maboko. C'est tout ce que moi je peux dire. Mais est-ce que koya danser, koya danser na orchestre ezalaka lisumu? Non, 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 eza lisumu te. Danser, danse eza métier, eza art. Abraham aya, ayebi koyemba, ayebi kobina. Option na ye ya kobina eprimé parce que akutanaki, akutani na bambiaka mpena ya bachanteur, eyaki mpena école de chant de guerre ya bachanteur. Amoni keno ah, ah, mpe mwana mobali azobina mpe lokwa nga aza te, tokozala minoritaire. Abimi nango, mais azalaki mpe chanteur, aza bon chanteur. Azwi mpe chance kozala na bario, azwi mpe batechnique mosusu ya chant. Donc c'est un bon chanteur aussi. Ntango balobaki non, ayaki danser nde eza problème te. Kocoiffe eza kaka na kati ya art, kocoiffe eza kaka na kati ya art. Soki ayebi kocoiffe, ayebi kobina, ayebi kotonga, eza na kati ya art. Ozo comprendre? Wana eza baprétexte. Toloba kutuka aza artiste mpena digne de son nom, ke aza na nyonso, aza na baatu ebele na kati ya art. Est-ce que problème na biso ezali asala eloko moko boa convaincre, tobeta mpe maboko? Problème nde sikoyo yango wana. Tosala keno petit frère na ngai Tade, petit frère na ngai Abraham, botika biloko batiraillement. Bosala nini? Tobeta maboko, tobinaka yango na babar ne mpe tobina mpe ya baninga mosusu. Signature d'accord, signature d'accord ya petit na yo, frère na yo Mignon Abraham, oyoki yango te? Problème ezalaki no babimisa baplan. Te, koyoka eza problème te. Koyoka, toyokaka na biso te, mais ce que faut ezalaka econfirme ndenge banzembo mpe bato mosusu ezoconfirme. Nazopesa bo fait, nazopesa yango chance. Tolongola, tozonga otya neti Rio na Abraham. Non, Eya na donc oka kutu loin de là. Non, natie bongo te. Artiste, je pas, j'ai pas, j'ai pas, j'ai pas dit ça. Le blême, c'est quoi? Tant le but que non, abete loko est confirmé. Yango na yebi yo que non. Atako bimisa plan moko wa signature d'accord. Est-ce que oki yango econfirmaki? Econfirmaki? Non, tuni confirmation la ndenge ni ya nzembo. Ok, bon. Bravo, kasi abeti eloko na esimbaki nango. Bravo Abraham. Voilà. Rio de Janeiro, ba départ esamaki trop na BCBG, tomonaki E9 akendaki, tomoni Mignon Abraham, tomoni Gino Caporech. Bozalaki ensemble. Départ ya nani oyo yo sincèrement, totala cadre sincèrement, départ ya nani omoni mpenaki te bake na bango bafrère na départ ya tel musicien esalaki mwa net net kaka mwa regret? Net net ndeni? Regret na part na yo, voilà. Ah, mais bato nyonso bayebi ke na olobaka Fuji te. Bato bayebi ndenge wana. Bayebi ke so otuni nga bongo, nakorépondre kaka ke eza Fuji. Pourquoi ndenge wana? Parce que naza pire Fuji. Ah non, moni soki pire. Kasi bayebi ke mais kasi non, départ nini oyo etouchaki yo? Yango wana question na yo. Non, yango na question na yo. Nga na Fuji tozalaki trop attaché. Ntango yake, ça m'a touché aussi. Et moi, je ne parle pas d'amitié, je parle de la musique, je parle de comment chant, c'est-à-dire que hein, au monde que non, na na il y a chant, il y a chant, chant. Il y a chant, bah on surtout bah, bah, bon chanteur. Gino bon chanteur, Fuji bon chanteur, Abraham bon chanteur, Jessa Sakoko, Mente, baza ebele bango tu. Bango Rio de Janeiro, oza na bamituka ebele, namoni na pale wana bamituka ebele, mais moko olinga makasi, c'est ça? Ça c'est bango nyonso moko, c'est vague. Ça, c'est pas à moi de juger. Normalement, c'est pas à moi de juger. Moto akojuge sikoyo eza bino bafanatique. Nga akojuge artiste te. Nango ezala, je peux, je veux pas moi-même me faire, nazala jury, non. Ezalaka te. Point de vue ezangaka nango te. Point de vue eza kaka babon artiste bango tout, d'après moi. Soki bazali babon artiste te, banga bazwa bango te na BCBG. Bango tout bango nde baconstituaki époque na bango mpe esali mpe makambo. Voilà. Esalaka comment ndenge aboma tena bapropos na ye, oloba ke na BCBG soki olongwe, vi azwaka barelation nyonso, akangi yango, c'est-à-dire kosunga mpe tiona te, mais contrairement na maison mère ezalaka ndenge wana te. Bapropos esalaka ndenge nini? Est-ce que papa chéri ayebani kaka na bato nyonso tu oyo faut basoutenir bato te? Ezalaka mwa baéchappatoire kaka. Papa chéri akende na pouvoir nini oyo aza nango, akende okotaka na ndako ya motu na motu, bosoutenir un tel te? Non, bato na ye, bato na ye sana bango solo. Mais bato na ye baza bato na ye. Soki olongo, esala mpe bato na yo. Oza artiste. Voilà, voilà. Oza artiste, esala bato na yo mpe. Po yo oza artiste, ozala na bato te? Artiste yango nde Bato nazala na bato bango, bato yango oza na bango awa déjà. Natanga bato na bato na yo. Boya oyiba bango mpona nga na bato mpenza ke no ke bato vraiment. Nga mpenza naza na bato. Je suis un juif, nga na bato oyo ke bato, mais nakotanga bango awa te mpo eya boya koyibela nga bato pour rien. Mais bato nanga bayebi nde naoloba wana ke baa bato. Alaka na bango babénéficie libanga na yo mpe te na télévision? Pardon? Ntango ozwaka mike na bango, bazobénéficie mpe libanga na bango? Te, naza na bato, bato mpena bazali. Yo mpe artiste, soki olongwe, osali, ocrée mpe. Bato na yo. Ozala mpe na bato na yo, voilà. Alors, Rio de Janeiro. D'abord boyebi ke d'abord un aza juif te. Boyebi ke bajuif nano bazala ja bato nano. Juif olobaka wana, nayebaka te. Juif oloba par rapport à quoi? Oyebi ke juif, quand on parle de juif, c'est avoir presque tout, hein? Presque. Te, ekolo na biso babengaka yango bajuif to bademulu, tokojata bango lokola bakayasi. Naza déjà na ekolo ekolo ya bavainqueur déjà. Oza déjà vainqueur, je peux dire. Oui, déjà. Donc côté wana kutu boloba te. Et puis yango wana bomonaka mpe boyebi ti ne. Mais soki ozwi kaka, bokangi mpe na Rio photo, okangi mpe moto mosusu photo, comprendre Rio, Rio aka na bato. Oyeba nango bosala eloko te, oyeba nango. Te, tobimisi te, tosali temps ebele, tobimisi disque te. Mais soki otali mpena, tu verras que non, Rio vit vraiment mpona bato. Aza moto ya bato. Naza mpena moto ya bato, naza na bato, oui. Nde na oloba na mpe bayebi, oyebi koza na mutu te, yo mutu nango oyebi koza mutu. Ouais, mutu. Voilà. Alors, Janeiro, bosalaki voyage moko awa. Mais je comprends pas. C'est que ezalaka nini? Osoloba awa ke bozobeta te. Parfois bozobeta te. Tozobeta. Disque eza te. Disque nde bibi. Bato babetaka lokola biso baza Voilà, te. Là je sais. Disque eza nanu te. Nanu te. Mais omona concert, tomona ba 200, ba 300. Mais contrairement na ba orchestre mosusu babetaka, mais ba recette wana ezalaka te. Eza parce que bosalaka baconcert ya bainvitation, vous invitez des gens ou bien- Invitation 100 $. Mais Tokomaka invitation 100 $. Non, ndenge olobi koza na bato na yo, admettons osali orchestre na bato na yo, concert na nga azoti yango 200 $, opesi moto na yo ke non, invitation ya concert nango boya ata. Par rapport à ça, je dis Continue kasi question na Ah oui, question yango, c'est-à-dire que bobetaka baconcert, disque eza nanu te, vous faites des concerts, bato plein. Il y a des gens qui disent que plein oyo ezalaka bainvitation, c'est-à-dire que bato oyo Papa Chéri abengisi moto aye na ye concert. Voilà. Kasi bokese mosusu mpe esalaka, esalaka mpe bongo lokola mpe ezalaka mpe na bato na bango. Tomona seke to bakaki Papa Chéri nde moto azalaka na bato, bokese to ezalaka na bato te. Te, esalaka bongo mpo eza Papa Chéri. Tobetaka, bato bazoya mpo eza Papa Chéri, mpo azali artiste oyo aconvainca bato na bato, akota na mitu ya bato, asala baœuvre moko babenga yango baœuvre moko anthologique, ndenge vie na biso caissière azali koloba baœuvre, aza leader ya œuvre. Bato batikala na basouvenir ebele ya Papa Chéri. Et puis aza BCBG, eza machine ya musique. Soki oye, oza convaincu que okovivre bonne musique. Yango moni bato bayaka, bato bayaka pour ça, bayaka mpona ndenge yo ozoloba wana te ke tobeta concert moko 200 $, tobetaka concert moko 500 $. Toutaka Paris, tobeta yango na concert na restaurant Étoile. Orchestre moko te esala yango na Congo awa. Soki sikoyo eza mpona invitation, bino mpe botia mpe invitation na bino ya 100 $, kasi bato baya ya 500. Mambo ya biso bato ya liboso wana yango bato Te te, naoninga naloba na sens que mpo bolinga bolobaka BCBG, bato bayaka mpo bato bainvitation ya bato. Kasi bino mpe boinvite bato te, boza bato na kati ya bato, boinvite bato tomona mpe ezalaka mpona bonne musique. Concert osandi ke orchestre ezorendre concert, ozorendre yango lokola de soit kutu koleka disque, yango wana. Merci à mon frère Fraise, salut, hein, Fraise, Fraise. Oui. Il y a Bino Fraise, il y a componateur, hein, je salue aussi. Merci mon frère Fraise, on est ensemble. Alors, Rio de Janeiro, est-ce qu'il faut dire la vérité? Polémique, la musique na biso ya Congo awa, polémique wana. Avantage na yango, des avantages nous avons nini? Non, polémique eza yango eloko te, eza yango na avantage moko te. Polémique ezala nango kaka eza distraction mpo na nga. Problème eza kaka beta elobi nango vie nanga Blaise Bula, beta nde, bina nde, yemba nde. Problème kaka eza yango wana, yango biloko wana te. Ozo affirmer yango que na minute oyo, quand on parle de la musique congolaise, on va Fally Ipupa. Ozo affirmer, hein? Wana yo moto olobi yango te, est ce que euti na monoko na nga? C'est comme si on comprend la question dans bien, tu sais. Alors, boye. Vous confirmez, c'est une question. Vous confirmez que quand on parle de la musique congolaise maintenant, actuellement, on va Fally Ipupa? C'est cette question. C'est une question? Ouais. Baartiste baza ebele te présentement oyo baobimisa mpe biloko na bango, bato baosepela. Lui aussi, il est parmi. Il est parmi. Oui, il est parmi, il est parmi bato baosala mpe mosala ya bien. Félicitations à toi, mon frère Fally Ipupa, voilà. Rio de Janeiro, nous acheminons vers la fin de cette émission. Alors, Rio, il y a des choses des musiciens au monde, on dit la musique, la musique, la musique, comment au monde a fait faire. Pardon? Il y a des musiciens au fans qui ont parlé au monde qui était musicien na yemba na danger Rio, mais musicien au peu te ya yemba bien. Vous bon dit raté, hein. Ah, mais oyebi ke tondimanaka te. Soki otuna mpona ndima, pourquoi? Peut-être. Te, oyebi ke tondimanaka te, na kondima te, na boyi kasi. Rio, comment expliquer? Même si pendant les avis, pendant les bongo te quand même. Même si pendant les bongo te, même si on dit mana OK non, à part ngai ba ba chanter bien ba yemba na musique na biso. À part ngai, eza ba chanteur oyo baleki nga bazali. Ah oui? Oui. Bazali. À part ngai, eza mpe na bachanteur mosusu mpe oyo mpe baleki nga. Bazali. Na yo. Oui. Parce que plaisir bato batala na télévision or bayeba bato baleki banani oyo baleki mpe na Rio de Janeiro. Oyo baleki ngai eza bario, bario baleki nga. Yo mona Rio. Ngai Rio. Voilà. Bario nde baleki nga, bade Janeiro baleki ngai, ba Rio de BCBG baleki ngai, voilà. Rio. Je comprends pas. Moi, te que omtiaka yo baleki yo kaka wana. Te. Otangizaka yo kaka. Ah. Kwa ba branche, ozobimisa. Bario kaka nde baleki ngai, bazali. Félicitation na bato nyonso baleki ngai, voilà. Tout bayembaka bien. Po bayembaka bien, kasi nayobi félicitation na bino vraiment, bole oyo bato boleki ngai oyo na ototanga awa boye. Voilà. Merci donc à toutes ces personnes qui nous ont suivis Rio dans notre temps Mingeti. Nous sommes presque à la fin. Je ne sais pas si vous aimeriez ajouter quelque chose. Donc quelque chose kaka na olongola chapeau mpona toza na matanga Cardozo. Ya vieux na biso, partenaire na biso monene ya BCBG, vieux na biso Cardozo Mwamba, Bill Gates, l'homme aux yeux bleus. En tout cas baoba na biso mpena akwei. En tout cas mes condoléances na famille, na famille d'abord biologique na ye, na famille BCBG. Donc voilà, nayebi te soki tochite déjà, soki tochite. Donc naza na chaîne na ngai ya YouTube. YouTube, oui. Donc bosabonner massivement à Rio BCBG TV. Bino bafan na BCBG, bocontinue kosabonner mpona kosapoti nga. Naza mpe na difficulté ya bamatériel. Ah oui. Bino naopesa numéro na nga. Bino bafan na BCBG oyo bolingaka chaîne na bino to bolingaka artiste na bino, bon, so oyo bokoki kosapoti nga, numéro na nga ezali 09 98 85 26 63, 09 98 85 26 63. S'il faut kobanda koremercier, na remercier bato lokola ba Jean-Louis Bikunda, mon ami d'enfance. Napesi Roger le combattant, le sniper de Papa Chéri et de Fachi Béton, napesi bambote place ezali. Napesi Dada Kanda, moto moko, moto moko, napesi mbota trop wana, bato na ngai sikoyo. Napesi badada Kanda bambota trop, napesi bavieux na ngai, bajampi Mongala, bambote ya trop. Napesi Digi Mangwana, oyo ya Jampi Mongala, napesi mbota trop. Baza vraiment mwa ebele. Napesi Edobila de Londres, le grand prêtre, le grand Mayas, napesi mbote place azali. Napesi Gautier Modiata, akota na piste, esangisa couleur ya rouge, ya noir, ya vert, ya orange, ya mauve, kota na piste, bwaka lokolo, napesi ye bongo mbota trop. Marlène Molangala, mokaji mwena jiminu, napesi mbota trop. Napesi mbota trop na Magi Nkole, swa bango. Napesi mbota trop. Napesi mbote ya trop na Patrick Jamba Jamba, le millionnaire japonais, napesi mpe bambota trop. Osantaki bakombo ngo na watanga. PDG Audace Milano depuis la Suède. Ouais. Oui, et puis après écouter na Rio, donc mot de comment? Ouais, PDG, PDG Audace Milano. PDG Audace Milando. Voilà, patron. Ah, Voilà. Patron, numéro na ngai yango wana, tosentir ki patron, hein. Voilà. Un patron, PDG Audace Milambo, numéro na ngai ezali 09 98 85 26 63. Na cité yo, donc toconfirme yango. Peut-être confirmé après donc Napesi mbote ya trop na madame Anna Fresasia, la patronne ya chaîne Ave Maria, napesi mpe bambote ya trop. Baza vraiment ebele. Napesi Merci. Napesi baza vraiment ebele, hein. Soki okati ngai, napesi petit na ngai Richi Bokoyo, Richi Bokoyo soda makasi, napesi bambote. Didier Mpiana, tonton Stemae, Trésor Nkolele Ntelo. Voilà, c'est bato baza ebele. Voilà. Baza ebele. Merci donc, c'est un plaisir de comment na chaîne na biso, donc c'est un plaisir. Maintenant on atangi deux trois personnes. Vas-y rapidement. On a fini. Natangi Guijou Maela, Prince Bemeno, natangi l'Espiritu Santo, hein, Willy Amouli. Donc voilà, Esprit Manzoki, la femme d'Elix, tobosani yo te. Voilà. C'était Rio de Janeiro qu'on avait reçu dans cette très belle chaîne Concept Touch. Merci donc à toutes ces personnes qui nous ont suivis. Restez branchés sur Concept Touch et bonne suite de programme. Si vous voulez me contacter, appelez-moi au 090 735 31 03 090 735 31 03. Quant à moi, je vous retrouve prochainement. Wata, je ne t'ai pas oublié, les gars cameraman. On est là. Des gros bisous. Bye.